Bandeko batali mbote ba Congolais tout au bazana kati ya Congo pe au bazali banda ya Congo. Oyo eza chaîne na biso sur YouTube Anna Esther Froisser émission nani atumbi mboka toyambi ndeko moko toyebite so aza nani yenda ko expliquer biso toye to solola na ye par rapport ya ba enjeu politique lelo ba actualité par exemple dossier né mwana semi dossier ya coronavirus après toko beta masolo mususu o ezola kati ya mboka mbote ndeko Christian mbote ndeko André toye pa na yo bandeko bazolanda o bazana kati ya mboka pe libanda ya mboka na émission na biso nani atumbi mboka balimba ye baoza nani pe toza na deux sujets na biso tozolobela information ya mboka eza première dossier né mwana semi arrestation né mwana semi deuxième coronavirus. Bon, naebite na banda na mwanda semi coronavirus. Premier point eza OK, ngai monsieur Christian congolais neti bato nyonso nde ba congolais. Tala caméra monsieur Christian congolais neti ba congolais nyonso les problèmes des yango ya oyeba ke za congolais na yawa na casquette moko te na roloba betanke congolais point de vue nde na opesa nde yango wana c'est tout eza te na problème ke te nani naza mutu nani aza na kombo Christian nde yango wana les problèmes ya mwanda nsemi ezali ba problème oyo na comprendre répéter le long na mboka na biso c'est bien que na oka équipe azana ba droit moro oya ye o il faut zongela ya azai ko réclamer topé ko senga na boyi bon côté na yokaki député moro lo bagitenga bande ko memela ye ndenge otantende na yokaki mutu moko bande ko memela ye ba molima na ye bon na ba problème sous na ebité mais les problèmes o ezozala ngaso mta osenga droit na ye c'est un droit baropé c'est un droit nae eza grâce bazo salete azo méritango mais oyo komo sala ke bato bazo kufa bazo beta bato ozo mona ba bizaleli ya bongo ezo sala malamu te na haute tension kuna na venir zalaka ozo kota ba depte bazo to yozo kende wapi comme le rôle là bazo ya venir wana na en otage ezo zala lo moko malamu te le problème peut y comme le rôle la jurisprudence mutupe so azo réclamer le ronae a rosala ndenge ya moni ozomona les problèmes na landa ki secrétaire nega secrétaire azo lande bazo sa ba yokanaki mendenge ba yokana ki bongo te fallait ba kanga ete awa pe général Kasongo pe azali ko tanga pe kaka na ba télévision na biso ba comité ba bi ba olekana na hôpital pour un problème psychique et puis vie santé c'est que santé naie babi te torture te babi problème psychique solo bina lingala yoko mosala wa lobagi mabe voilà na problème physique naie bon problème eza ba yoka mutu pour autrefois a ezalaki mutu mokonzi ole ka bambi libanga bakangi ba bomi or ba yoka pe mutu ezo za problème mais les problèmes nga za contre oko réclamer le rona faut bat ba kufa wananga na ko sepela na ngote ata mukete po ekoma jurisprudence lolenge pe basala ki na tango akimaki na boloko baseni be bazongisa kuna na sima ba bimise sinon to ekoma mutu akimi ayebo botiki donc les problèmes pe nazo pe sa faute mingi et pas ya excellence monsieur le président de la République faute amwezani Antoine Tshisekedi Chilombo ayobo makop ya ba opposant nandeni alingi na eko beta bangote alingi ne ko kanga bangote alingi te ke ba beta ka bango bagaz ndeko wana na kati yote malobeza ya yo mituneza biso bianueza ya yo awa na chaîne na biso toloba mingi te binonde il faut boloba mingi il faut bayoka binonde mais soki olobi bon ki azokanga ba opposante nazo contredire mamozo loba toza na état d'urgence toza confirmer oyebi ke eza na mutu moko aza na prison cadre munene pe autorité munene na mboko ndeko zela place oza clair te toza na mutu moko bakangi ye bazoboya osambisa ye ke toza na état d'urgence mais comment bakangane mwana semi état d'urgence esili
oko ya no labiso. Voilà, les problèmes ezali que nasi saide na ngai. Na tango président Félix aye ayo boma cop ya opposition pe. So lelo yoki ayo boma cop position comme déboussolé Par rapport à tika na silisa wana so bona ofanda kimia yo bandi oloba. Les problèmes il y a débauchage. Ezaki pe cop Yandobo. Sembola na lingano. Bon nazoloba ouais. Ya kobenda. Yo mtu ando expliquer débauchage et aussi là mutu na parti na fanda bunda. Wana sembola ngo malamu, c'est-à-dire ezaka système ya kala ezaki opposant. Ba système na mona ba journaliste sensible bo sala nga ko karangote. Mais webi chaîne na biso ezala ba kopesa maloba. Mais faut osembola ngo bato bazwa ngo vraiment na ndenge ya mabeti. Nga tangi mingi te na loba na niveau ya débauchage. Toza posa bato batanga mingi, toza posa ya bato baza maela bo. Non, c'est la bonne réflexion na nga ça va. Débauchage. Babo yango. Azana ngo na besoin te. O opesa yo mbongo polo belanga. O votelele nini moko boye o eko sepelisa yo tia na abri alingi na ngote. Ozana meeting na yo. Alinga yo kakutu teke basala bino mabe moko boye alingi yo kakutu. Ah bon? Bo sala meeting na bino. Mambo ba gas eza pona robeta yango ba ennemi ba tomboki. Ah bon? O policier soda banda okenda ko monisaka ba opposant passe alingi ne ba biloko yango te. Alingi na ngote. Alingi justice ça c'est puis ko semele pe na mambo ya justice c'était. Ah bon? Procureur sala musala na yo mutu na niveau na ye. Soki o sepelaka na yo na vision ya président ya ye. Problème exactement ya za a ko s'impliquer na makamno étant que za citoyen congolais et président garant de la nation. Et puis biloko na yo lembisha cop. Et yo lembisha mon téléphone ezo sonner et yo lembisha cop eza susu na cop eza bandeko bazo benga ba message ba tinda bazo tuna mituna to tango après na musala te ozomona et yo roshila malamu oyo weko zalolingi au peuple congolais zeko luka yango wana nda soko itale yango ndo olanda na ba 16 priorité na ye alobele ba biloko wana kili nyonso wana donc politique emesanaki Kabila pende a fabriqué ba opposant. Kabila banga fabriqué ba opposant. Ba azaki na ba opposant na ye. A fabriqué ba ngona ndenge nini? Commission muto opposant. Oh, na volonté na été. Na volonté na été donc ba droit na ye boyi ko tracasser meeting et salamate ba to boye. Oh nini de tout cela ayo créer ba ande to mona ba parti malette ok mo parti politique mais alors ba na raison que te Kabila zo savoir na raison na mais en fond que azaki na un acteur politique te ezaki mo loenge musala o ko sala zombongo ezaki ka na politique ndeko Christian to landi na bokebi nyonso tozaka même sujet ya ne mwana semi na kati na ngoto profiter na mitu nezebele na tomba zuye déjà na chaza na maboko ya mibeko mibeko nde siko yebi elo nini risale mais pe na ndeko ya ka ya dirkab ya chef de l'état Vital Kamerhe wakaningire les problèmes ezozala et a pas zana profiter place wana comme otangi kombo na ye na profiter pe na tuna mutu na moko mais ye azana kati ya boloko lelo balobi akosamba te ti mukolo état d'urgence ekosila pona mamu ya coronavirus sko lelo mune mwana semi akoti na prison akoti na mécanisme ni oza gérer c'était na zoto na attaque patriote le problème est aboya soki na bomio après mission na ngai na bomio et s'il base la team ko l'état d'urgence ici là ba yo kanganga et bongote voilà les problèmes ezali o no tuna na ba zusi bato bango nde ba fandi bazo manyola ngo malamu ba éclaircir côté les problèmes ina kita les problèmes comme les cas ya dirkab il y a président de la République, il y a RDC, c'est Vital Kamerhe. Et ça problème il y a Sengote. Et ça problème il y a Sony. Il y a pas si ceux qui a trempé dans Makambouana. Et ça la Sony. En plus comme on a directeur cabinet. INC. Et ça Sony. Même na IDPS ça a lié, il y a IDPS. Non, c'est ça battre surtout Sony.
ça bato nyonso to songa azengo beta yango te ndenge bato nyonso bazolobelelaka wana mambo eza na justice lelo olobeleli Vital Kamerhe lobi ezalaki ya Vital Kamerhe to ezalaki Frank Diongo makila Frank Diongo nde ezalaki omonana opposa historique na séréalité ya mwa mobali wana après te Diomi Ndongala wana Vital Kamerhe azali na kati ya makambo yango te lelo bandeko babimi lelo pe komi Vital Kamerhe eza eloko ya pasi eza eloko ya réflexion tosala réflexion so aza trempé na makambo yango eza mambo soni ya pasi bon ezokoridiculize président mpe kohumilie ye esala soni oza na raison aza na makambo wana te ouf en tout cas non c'est pas mokolo yango abenga ngai na ye tolia ata ensemble na osepela makasi ndeko Christian mais okoyebisa bandeko nini o peut-être baza mwa ignorance o bazolobaki mbongo wana mwana mboka Vital Kamerhe aliango ye moko te alia na mokonzi ya mboka okoexplike bango nini bon les problèmes oyo ezali ezopréoccupe nga makasi mingi eza problème ya coronavirus nayokaki na deuxième pole belikambo ya coronavirus tokobeta ngo a des fois bayokaki bazoloba baliaki lokola bango mpe baza na bankete esi basalaki bamema bapreuve wana mpe bakende nango mpe kofunda nde état de droit tolukaki yango wana nde ebele ya bato bakufelaki yango wana bamisusu baza te eza eloko moko ya malamu nde mpe nayokaki ke évêque pasteur Mukuna Pascal Mukuna évêque voilà azalaki na dossier moko azali ko rassembler pour na azo préparer dossier na ye baza ensemble na eza information vrai je koko mulumba batoyo bakangamaka na aner na régime oyo toleka tout baza na nini s'il te plaît oko katapel bazo landa yo bazo kongola ba dossier na ba o bazaki na ba dossier kala o aner atotiraki bazo composer ba plainte na bango contre ancien président sénateur Joseph Kabila. Voilà, les problèmes eza péché eza droit na bango so eza péché eza droit na bango nde banzela malamu yango ko salaka oli efandi kaka ye ezozala pe malamu te coup de chapeau na nzela oyo pasteur avec olio olobaka boza na ba rassembler ba dossier nde tosenga po tokaki awa baza ensemble na ba Georges Kapiamba ba Jean-Claude Katende baza na kati eza eloko malamu ya kosalaka yango wana soyo moni moto asalaki mabe tala voix yango ya kokende nde pe eloko pe na kosenga pe na monsieur Zakari Badiangela asala pona Congo na biso ekende liboso nde yango wana problème ya coronavirus na koti coronavirus o nini ozolobela ya maladie po toyoki bato miso ekomi bache tokomi na coronavirus ya maladie ya virus il faut que sensibiliser toujours bato pour lelo na sur hôtel de ville ya Kinshasa pour eza ville nga na botami na koleli ville na ebi malamu pour leka ba ville nyonso ya RDC province ope na ebi malamu pour leka ba province nyonso ya RDC yango na kosenga na hôtel de ville makambo ya coronavirus oyo elakisi niveau ya biso ndenge to comprendre la ba information bon information ba tolanda information na TVT tolanda information mutote na zando mama na ote na zando alobaki na zanabis papa mo utande ko loba biloko wana eza moni epesa biso pe mwa maele ndenge ni to banda ko aider population mingi ya biso ya Kinshasa po ezola que sa population moko boye compréhension et comme passe communication même aux yeux information tchebo pesi ke année blanche ministre ayi mambo année blanche te mais na libanda nyonso alobeli année blanche net mikolo yeba déjà lundi la saison papa maman azoyebisa deja mwana ndenge te balobi année blanche mwana mo pe mayele asai pe lokumu ya ekole ya tangaka tuni papa nani yango alobaki naokeba oloba bato nyonso na bisa na kende musala aisi comme ça na pokwa tozela tolanda na edic chaîne moko boye edic bon mabene na tangi yango nakotanga komba chaîne okotanga promesse edic balandi na papa ne batena bande passante
ministre alobeli makambo ya nini te ya nini te ya ne blanche te population na biso eza population moko bezo komi okoma sous-informé nayebi te baosala yango nanko baosala yango bana koyina to balembi mboka to eza problème ni mais sembo na esika ya coronavirus o wapi virus na ngalo tia na sisa na pona na bila na coronavirus ya muyembe na coronavirus ya muyembe en tout cas coup de chapeau na docteur Muyembe d'avance déjà na équipe na mobimba na musala ba osala ensemble na ministre de santé mais il fallait na sisa na zo bandate ça va bon ba osala lango na ningisa pe ya nani ensemble na ministère ya santé son excellence docteur Eteni Longondo en tout cas c'est musala moko makasi yo basali pona koide penza biso na mwa pandémie oyo ingeza la catastrophique nayebi na ba méthode pona ko mona mikolo to ya guérison ekomi komata et je crois que ata na ba fin mai awa ba juin en tout cas coronavirus comme nango peka lokola malaria typhoïde mais les problèmes oyo ezalaki ya coronavirus ezalaka ba mesure oyo ya ba prévention oyo ba pesi ya ba prévention ba pesi nde vraiment kisi oyo ya liboso nde vraiment kisi oyo ya liboso pona traitement ya malade oyo so tozo sala bongo au fur et à mesure mona ke ezokende na suka yango d'avance na pesi déjà bango longo nyamingi mais le problème eza lisusu toza na ba covid mususu ezali covid eza pe na sa covid assemblée nationale 2020 tikaboy c'est coronavirus ezami balé covid ya moyembe covid oyo ya muyembe déjà azokende nango na suka kutu ezali nango ya ye te utaki epai na epai mais ya s'en charger nango na équipe na ye mobimba ya riposte na ministère ya santé mobimba sikoyo toza na ba covid mususu oyo ebongi pe neti na assemblée toza na covid na sénat toza na covid toza na covid même na ba mandataire public toza na ba covid donc ba covid eza ebele na ba secteur nyonso na ndeni meka ko expliquer les problèmes mais ba pandémie ozomona ya ba modèle ya mbongo ya l'état ba écoulement ya ba mbongo ya l'état ba fraude ozo comprendre bato bazosalaka na ye aleki azopesa cours ya histoire naza na belema mo mpe apesaki na sepelaki nango mais loko wana ifa bandosala yango banda kala mais tala temps yo kosala yango lelo alakisi te eza mpona makoki nazoba mpona koya kosalela nini façon na ye lelo azolakisaki a ministre ya motu nyonso a ministre d'état aza ministre d'état ya motu te nazobaka ete ministre d'état donc ya bacongolais nyonso na ministère oyo ya makambo éducation donc ye penza aza wana mpona bato nyonso mais liboso ebanda omonana ke opo omonana ne ozomonaka lokola kake mais lelo omoni asimplifie asali mza rôle ministre akoyei kosala nasepela yango makasi et puis bango na adjoint na ye bazotravaille très bien bazokoya bana moko ya mapasa non namoni te ministre Willy Bakonga na ndeko na ye mosusu bidimo baza na mwa complicité moko boye na ba complémentarité monas nazo apprécier esaleli na bango donner peine wana moko pa kiti aza kopesa oyo ye pe ayebaki oyo pe namoniaki yango eloko moko boye ya malamu mais eza na bamakambo ebele na kati ya ba société ezala semi privatisé na ba entreprise nyonso ezali na kati awa ebongi l'état lukaka ordre ezala smeg ezala respecté ndeki neti ya bandeko na biso ya groupe 4S bazalaki na memo moko basalaki na ba client na bango nini ya gardinage de façon que bana mbongo ya kopesaka te bana mbongo oyo ya kopesa te kolandisama smig oyo ya biso baza na mwa makoki te mais basengaki na ba client na bango ke te
tala vibo biso tokoka te yango ebongi bomatisa mbongo autant total ya kokaki na ete bakataki contrat me bamosusu bandimaki me mbongo wana mpe olie e revenir na baagent mbongo wana baagent baomona ngo te omona ntina azoloba mambo ya bacovid siko raisonne ke entreprise wana eza na bato boni engageaka epuis bafamille baza boni to batravaille kuna bazokodépendre na mosala oyo baboti na bango basalaka na groupe 4 s ozomona eza babiloko ya balolenge ya bongo bon oko chite o eza média eza radio te oui oko chite bon elo na ngai ya suka mwa suka ya nde mwa suka te mwa ya suka kopesa na mona ngai ya suka toyenga toloba boye Congo eza ya bapoliticien te eza ya baparti politiki te Congo eza ya bamécanicien baélectricien baélectronicien ya bapousseur ya bareceveur ya baanimateur ya bachanteur baartiste chanteur baartiste musicien Congo eza ya baparolier Congo eza ya basportif bango nyonso tu baza na droit bango nyonso baza na likanisi mpo na lobi ya Congo eza mpe mpo na baprofesseur Congo baya osukisa Congo te na baparti politike bato nyonso baozwa misala bato nyonso tu bazaka bato baozwa na parti politique nde baokipaka poste oyo mais mutu moko te bakoki kozwa meme aza na parti politique wana te bazwa ye ke te tozwi ye mpo na expertise na ye aya asala ezozala te kopo wana ifo babomango ifo bapesa mpe place na batechnicien ifo bapesa place mpe na batechnicien toza na besoin ya bato nyonso tu bongo ezala te ke mongongo ya parti politique nde moto ekokamba mboka te eza mongongo mpe ya batechnicien yango tozosengaka mpe bakitaka mpe na terrain neti na ville ya Kinshasa biloko na biso nyonso to eutaka ya libanda tozala na mwa politike moko boye gouverneur de la ville akoki kobengisa azaloba neti likambo alansaki ya Kini Bopeto nga lobaki nango nazali komona yango deja eke bien te mpo Kini Bopeto elobamaki nano avant ya azala gouverneur Jean Kimbunda d'ailleurs Kini Bopeto mpe ezala deja so na bosani te bakini propre Bopeto eza biloko moko kaka et réussir te pourquoi un gouverneur faut azala na mesure aoyeba bari na baveni oyo nyonso ya ville ya Kinshasa bongi ayebango na ville ya Kinshasa ezokonte autant d'avenue autant de riz bapesaki oyo maloba moke na profite place wana neti bachefu du quartier bayeba nasilisa makambo oyo ya covid oyo esalami ya naoki ngongo ya chef du quartier te wana etali bango wana or mambo ya covid oyo bongai babana na bachef du quartier chef du quartier abandi yango eke na bourgmestre nayoki bango te eza sauf kaka député soki aye na badon na ye nde omoni bourgmestre aza na yale nyonso na charge wana batikeli kaka na gouverneur de la ville or nayebi te so eza mpe politique ya mabe ya gouverneur to nini or même likambo ya Kini Bopeto ngai naza komituna ke naluka mpe modèle nini nakoki mpe oluka mpe nasenga audience nakutane par rapport ya Kini Bopeto mpo na réussite oyebi Kini Bopeto nde bato bazozwela yango bazomona yango lokola eza affaire ya Gentini Ngobila implication ya population eza te baza observe na Kini Bopeto aosukila nango wapi na Kini Bopeto yango mpe fale nde implication ebanda nao na bachef du quartier ozomona chef du quartier abandi mpe na bureau na ye na bato ya bachef ya qualité bake na babiloko wana bongo ozomona mamu nyonso ezoleka chef du quartier awa epa na biso banda tozali bana mike mpe tokoli moto amela masanga lango so alanga bandi koloba bilobaloba mo basispectake so azaka ndoki so bilo nde chef du quartier non oza chef du quartier oza moto oyo oza na baimagination mpo na quartier neti le mal mpe toza komona mpe lisusu na pays na biso tolinga kobrandir diplôme mais tolingi na diplôme oyo tozwi ebongi tozala yango mpesa biso ningisa kobanda koimagine koinvente tokreaka te yango omona licencié azolela
anotika nini demande d'emploi na ye na onatra bazwi ta olela misala eza te or bino boza ba chercheur ozomona boa ba chercheur place wana biso tobosana mais on peut nazosenga na gouverneur eboyi kobengisaka ba chef du quartier ta chef du quartier boye intel bona okutana na bango tosani mpo na quartier oyo bobengisi bachite voilà merci beaucoup lokola voilà okopesa mbote na 3 personnes oyebi napesi kaka mbote na bakongolais nyonso nalobi Congo eleki lupango na bino na valeur Congo eleki lupango na bino na valeur Congo eleki tribu na bino na valeur Congo ozomona mpona kaka moto aba mpona lupango mabele lupango so tokopapa na tokobomana mais mpona Congo makambo na bango moko ti bango baolia mbongo biso toolia nde yango wana. Merci ndeko na profiter na eloko wana nazopesa congolais message héritage oyo totikali nango ezaka Congo soki lelo mboko eziki tokokende wapi oyo baza na makanisi le problème eza kala na Kinshasa so oye na Kinshasa na oluka André baotuna André yango bando futela wa onani papa ya ba Gelor ote André yango atangisaka ya sportif omonde bando oluka batu na Kinshasa ya Kinshasa bando oluka batu bongo mais lelo ya oluka na Kinshasa na oluka André ya mongo ya muluba papa tete la ça va na profiter pour na koloba ke Congo eza ya biso nyonso Congo eza ya mutu te soki mboka oyo eziki lelo toyebi te so tokende wapi nazomona na profiter na message na yo eza bato ebele baloba balingi Congo me balingi Congo te tomonaki Bokecho ndeko Bokecho atombaki drapeau ya RDC na France tomona congolais moko te asala marche mpona koloba ke Bokecho soit akoma awa te koma tumbi drapeau symbole ya RDC tomona yango te mais ntango basimba ya réfugie ya ancien président Joseph Kabila moto pelaki bato na ye babetanaki ta tomona basimba ya réfugie ya président de la République garant de la nation Félix Tshisekedi napesi mbote na ndeko Kalo na Allemagne diaspora na Allemagne napesi mbote na ndeko Roger le combattant napesi ba combattant nyonso ya libanda pe o baza awa mbote bolanda nyonso na chaîne na biso YouTube Anna Esther Frère programme ezawana chaque heure à partir de 15h30 ba vidéo chaque 15h30 tozo publier